JB Mpiana. Sulutani yeyo yeyo yoji ya zolo yoka yanga bato na bandako batemi na obeta bombe yoji yango yo asauve ya ah, ah, sulutani wo atekisa yoji awa mali yoji ayebi ye te siko lelo yoji yoka yoji asali soirée na ye oyebi babengi nani babengi Zidane. Nga nabengi moto mwana ndabe atuni ye JB batuna nga c'est qui. Mais celui qui porte les yoji ici, balobi envoie-nous une photo. Nalakisi bango photo ya yoji oyo JB alataki lo bébé te wana eza ya série ya eleka 20 ans passé. Ozo comprendre bien? So nabi na yoka nabi catalogue wana siko na maison. Yoka siko bayebi ye te. En fait, je vais te dire que tango ozo il faut être professionnel mon frère. En fait, omoni la comparaison de Fally Ipupa et Ferre Gola ezalaka na Congo. Mais surtout bimika na France. Toute l'Afrique en parle aujourd'hui. Rivalité à Fally Ipupa. Non, parce que c'est ça que eza batu oyo ba imposa, eza na batu oyo ba imposa batu. Ba imposer un Ferre qui est limité par rapport à sa vision, qui est limité, je te dis. Je vais te dire vrai. Un artiste comme faire passe à la télé, à l'obi que la poisson et l'équipe na TV. Net Action. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir nombreux sur Trace RDC News. Voilà, je suis votre humble serviteur Coco Junior Iko Masquin. Je suis là pour vous servir et je sais que vous êtes nombreux de partout en train de nous suivre en ce net moment. Bonjour, bonsoir et bienvenue à cette émission d'analyse musicale, d'analyse culturelle. Voilà, et quand tomesana, kokutana, kosolola et yango na sengi na bino to s'abonner massivement sur Trace RDC News. Mamba malonge zande koto, abonnez-vous massivement, voilà, pour ne rien rater, pour ne rien zapper, surtout pour rater aucune surprise oyo tomemelaka bino awa na kati ya Trace RDC News. Voilà, et lelo toye po tosolola makambo etali actualité musicale, plus précisément tokosolola mambo etali F Victime, groupe cher ya Fally Ipupa Dicap la Merveille. Toyambi moko ya ba warrior oyo aza lelo aye lelo na plateau na biso po tomeka kosolola mwa masolo mingi oyo etali bango, oyo etali orchestre to label na bango ya F Victime. Et dans peu de temps bokoyeba de qui il s'agit et nous nous retournons du côté de la régie pour avoir ces spots et puis nous allons nous retrouver juste après. De retour sur ces plateaux pour nakosolola makambo etali actualité musicale et plus précisément parler de l'orchestre F Victime. Et comme je vous ai dit tantôt, toza na moko ya ba warrior oyo babengi na kombo ya Epesi Solo, à qui j'ai dit bonjour. Ouais, bonjour ndeko na ngai. D'entrée de jeu, tout ce na kombo wana parce que ça eloko et tout ce Epesi Solo. Donc en fait Epesi Solo bato oyo ba comprendre te za mutu aza à réfléchir sakate. Wa poussa ka makanisi te. Donc je vais vous aider à réfléchir aujourd'hui comme vous êtes parmi ceux qui ne croient pas à mon nom et ça actualité. Parce que mission est actualité. Et puis Solo, moi je viens que sur le plateau d'un télé ceux qui actualité, donc ceux qui Epesi Solo. Au bien que au moins ba date ebimi ba qui sinjor le ba chat date. Ba tie ba mini date. Comme Epesi Solo na ye ko donc il faut nazo obligé Fally pour pas autre sala ba tourner. Ba mini date na calendrier ezate. Yango wana bato bazo bango tout à l'heure là. Ba mini date na ba date oyo eza par rapport ya niveau, chacun à son niveau en fait, c'est ce que je voulais dire. OK, merci beaucoup mesdames messieurs, vous comprenez c'est l'ambiance ozo réuni na kati ya plateau na biso, voilà. Epesi Solo mamba lo baiser belé et déjà to mekana nous avant to kota dans les vifs ya makambo to ko solo là. Oyo moko lobi. Oko décortiquer yango en long et en large to meka ko comprendre de quoi il s'agit. Voilà to solo likambo ya santé ya F Victime. Boni F Victime. Bon, avant de répondre à la question na ko tchana no boye. Pona zo mona ke ba occidentaux baza na du mal ya ko diviser image ya Merci beaucoup. Même ba joueur pour yeba ke ba intérêt na bango eza na kati so bato bakufa na est du pays eza nango politique te. Mais na profiter eza occasion ya kotindika pe message na tie boye. Eza message eke. Et j'en profite de l'occasion pour exhorter à tous nos patriotes, ça tue à l'Est et personne ne parle. Donc, toyeba ko dénoncer, c'est un message fort qui vient de passer à Epesi Solo et Kota na mitu à chaque Congolais de partout là où vous êtes, to dénoncer barbarie, to génocide ezosalema du côté à est du pays. Parce qu'on est canal pesa diffusaki image te wana ya basupporter parce que Epesi Solo yango wana. Suka. Donc naye mpona osati siko idéologie ya kombo. En fait, santé ya bawarrior eza neti ozotuna motu moko boye azalaka na mbongo ebele, otuna vi oliaki. Ah, akoza bien un jeune. Ozo comprendre, peut-être soki alie te, seke ezodépendre na ye. Talaka soki yo moko oza na 200 $ na poche, nzala ekangako kan ere moko ovandaka kutu ozotia orgueil, oyebi, ah, oyebike na bosani olia lelo, mozaka na 200 $ ya pamba. Ozo comprendre eza nini? Elakisi ke na motu aza nango, eh? Bayaka kaka kozwa baidée epa na ye. Ah, ozwaka ndenge nini, oconservaka ndenge? Omoni moto aza na leadership moko boye, en fait basalaka ye baremarque ebele te, bayokaka ye kaka. Mpo soki atie ye mosika na français na yo, yo kozala kuna, okobanda olala nzala na français. Tala babike ebele, basapato atisi, sapato ekoma molai, français ebele. En fait, santé ya F Victime eza calme parce que ozomona résultat. Fally Ipupa aza na manager ya sika oyo azwaki na Londres, parce que bato bazocritiquer concert ya Arena oyo abetaki na Londres. En fait, na kati ya Londres wana azwaki manager moko aza lokola solo boye, mandefu ya pembe, neti kovo boye. Aza na kovo ka neti yo, mais ye aza na mandefu ya pembe. Donc manager wana nde amemi Fally Ipupa na États-Unis mpona batournée. Bomoni Fally Ipupa, entourage na ye bakangi bamanulu, baki bakokanga bafoto na baacteur ya cinéma, baartiste américain. Ozomona, en fait, donc c'est ce qui fait de la différence entre Fally Ipupa na bato misusu. To bolobi te ke bato misusu baosala mabe mosala na bango, mais Fally ya, en fait, eza na ki professionnalisme moko eza na kati. Il y a du business et na professionnalisme eza na kati. Ozo comprendre? Soki ozotunanga boni santé ya F Victime, soki nga na répondre, ebima neti ke Fally aza na baorgueilleux tout autour de lui. Alors moi, je serai obligé de te répondre par rapport ya santé oyo aza nango, parce que on n'a pas beaucoup de remarques à lui faire, seulement son envie de réussir. En fait, envie wana ya kotravailler mpe koluka kodécouvrir, c'est comme si alemba kodécouvrir te, parce que auti obeta trois arène oyo eza défi monene. Lelo nayebi te soki musicien nini congolais oyo obeta ou bien nano abotami te, parce que akutaka bato basalaka makambo ya minene, ezalaki, c'était le clan Wenge. Mais ye anyati baclan Wenge, abeti oyo bango bakosala. Parce que oyo Fally azosala, clan Wenge bakokosala yango te, parce que ye azosangisa ngo na mbongo ezokota. Mais autre temps, autre mers, à chaque époque eza na baréalité nango. Osenga Wenge te abeta Arena lelo village. Te, mais soki ezalaki babeta Arena lelo te, bazongai babeta Martyr. Mpo na nini? Parce que oyebi Emeli Alias aloba nini? Abaki tozongai mpo tobeta Martyr wana, mpo mwana na Fally akomaki otya makele fo akoma mwana miziki kaka ye bosangani clan mobimba mpo na motu moko. Ntango ye aye obeta, retourne yango, bambisi ebima na Martyr. Ya ye mpe baretourne ya ye. Epa nani? Ferre Gola. Bofongola porte, bato bakota. Yo yoka voice te, oza journaliste, moto aloba nani, attaché de presse et artiste, manque de professionnalisme. Merci beaucoup. Est-ce qu'on peut continuer l'émission? Voilà, likambo ya professionnalisme au lobby, parce que il y a l'actualité, eza Fally Ipupa a un nouveau manager. Et qu'est-ce que vous avez reproché na manager oyo azalaki liboso? Est-ce que c'est toujours cette question ya professionnalisme ezangaki na manager oyo azalaki liboso, yango bosali appel na manager ya sika, to eza vraiment nini? Non, niveau Fally akomi nango, aza lisusu na niveau aza na manager moko te, parce que aza na besoin ya kodécouvrir makambo ebele, kobeta mpe baplace ebele. Azolinga amema, en fait, musique mpo Fally amemi musique na biso place oyo nanu ekóma te, parce que déjà soki botelemi na Australie na Fally, bato bakoya batondi, mais soki botelemi na mutu na bino. Avec combien de prestations na Australie? Te, mais azo eza eloko na oyebisa, parce que moi j'ai des collaborations, bacollaborateurs na Australie, bazoyebisanga ke non, omoni na Australie, soki ozoyoka nzembo ya mundele, azoyoka congolais, eza kaka Fally. Warrior nde nakosa leka. En fait, omoni la comparaison de Fally Ipupa et Ferre Gola ezalaka na Congo, mais soki tobimi kaka na France. Toute l'Afrique en parle aujourd'hui, rivalité ya Fally Ipupa. Non, parce que c'est ça que eza bato oyo baimposa, eza na bato oyo baimposa, bato baimpose un Ferre qui est limité par rapport à sa vision, qui est limité. Je te dis, je vais te dire vrai, un artiste comme faire passe à la télé, alobi que la poisson et l'équipe na TV net ndenge na obeta na mabaku na français. S'il vous plaît, nde makambo yango oyo ezosala rage, likambo ya bafrançais, likambo ya banini. Est-ce que une personne peut réussir na vie? To mpo azala professionnel, il doit parler français. Tomona bamessi alobaka français te, maza messi. Baverati. Question eza très pertinente. Nazoyebisa pourquoi l'artiste doit savoir comment communiquer. Ntango yo oza na ozo se porter garant mpe lix ya koleka na émission Scarrock, soki Scarrock, émission wana eza 100% balobaka kaka na français, mpo Fally alekaki, nga mpe faut naleka pendant ke nabongisi elobeli te. Naleka to bainvitaki. Problème te, okotinda ata mutu te, parce que aza mpe na mutu te okokeloba. Nayebi te soki nani akoki okende oloba kuna. Ozo comprendre? To Blaise Polo, to nani moto akokende oloba. Donc c'est ce que toi tu veux dire, que dans l'entourage il y a Ferre Gola, il y a pas des gens intelligents capables qui peuvent. Les gens intelligents, ils sont moins considérés. Trésor Kongolo lelo azolela na eloko wana, azolela ke non, bato soki oye na baidée ntango déjà na page ya Ferre Gola, ozomona ke esali 2 jours baopublie eloko te. Ndeko, eza mankanganye, parce que ngamba na page nanga so na publie eloko te journée moko, namona neti nakotisila te. Ozo comprendre? Parce que tovivaka na yango. Siko bango artiste fo balobela ye. Soki omoni eloko Fally aganyelaka bango, eza ke chaque jour omona photo ya sika ya Fally, chaque jour ozomona actualité ya sika ya Fally na page na ye. Liboso baza kobenga ye complexe, mais lelo barejoindre ye na eloko wana asalaki wana. Mais tomonaka page officielle, ezala ya Ferre, ezala ya Fally, parce que moi je le dis pour nalanda yango de près, les actualités sont mises à jour du jour le jour. Wana na page ya Ferre. Na page officielle ya Ferre. Te, vérifier sikoyo. Ya Fally na. Zela sikoyo, soki omoni ovérifier sikoyo, so batie eloko. Ezala ya Koffi, ezala Innocent. Te, ya Ferre eza na retard ya makasi. Nazo critiquer artiste te. En fait, je vais te montrer. Mutu na makambo na ye, mutu nyonso akosala te po Fally asalaki, nga mpe. Bon, bato bazolanda ngai, na otala caméra na expliquer eloko moko. Pesanga une minute, s'il te plaît. Je vous en prie. Pourquoi je dis que Ferre n'est pas professionnel? Otie Adidas Arena mpo balobi na otia date, écoute, kombo nango Adidas Arena. Il y a les Gaulois qui apprécient l'artiste Ferre Gola, bazosomba bapolo ya Adidas, mais artiste azosala, alongoli babillet, hein, en ligne, bakomi koteka yango na bamalewa, na barestaurant wana ya bafrance. Je vais na tikaka mpe nana s'exprimer après wana. Ta balongoli yango nano en ligne, bakomi sold out. Ok, sold out wana na France jamais ata bosali sold, bakokoma sold out te, parce que bafrançais bazalaka trop dur envers balangue mosusu. Sold out wana, bagaulois basoutire yango kaka epa Fally, mpo batango asalaki yango na Londres. Sold out wana basalaki yango na Londres, bapolo ya Adidas ezotekama. Omoni place nazali, on doit réfléchir quand même. Eza chaîne moko namonaka baintellectuel balekaka awa, to aider bato baréfléchir. Ozomona déjà polo ya Adidas, ozomona eza déjà cop mpo na artiste. Nde wana omonaki même na Stade de Martyr ya Ferre oyo abetaki, il n'y avait pas de producteur et na basponsor. Pourquoi il y avait? Parce que moto oyo asoutenir sponsor moko wana, c'est un ami à Ferre oyo aza vie na ngai. Ozo comprendre? C'est un ami qui n'a rien gagné, a gagné eloko ta kotisa rien du tout. Adidas, pour soki artiste azalaki mieux entouré, parce que tomonaka Fally baréseau nyonso ya batelefone, même oyo ya batelefone ya Braza, réseau wana ezala Côte d'Ivoire, Braza eye kosoutenir concert a Fally. Masanga nakotanga bakombo te, parce que je suis professionnel. Mpona tanga kombo na bango, il faut bapesanga lokoto diatila, parce que j'ai vu que de ça. Mais tu parles d'Adidas, est-ce que je Adidas, bango moko déjà basali promotion ya lokuta. Toplonger kaka dans les mauvais bains. Bango moko basali yango publicité ya ofele. Zela na toya place toza, parce que les gens peuvent dire que non, naza contre Ferre, c'est un artiste de mon pays, je peux pas être contre lui. Mais quand même, pourquoi pas que vers Adidas te? Espace wana eza ya 8000 place. Tomoni bagaulois nyonso bazosomba bapolo ya Adidas. Bopesa biso tocollaborer, tokoteka 9000 ou 10 000 polo na bino, et puis l'artiste doit soutirer quelque chose. Rena bien, nayebi te soki nazokosa. Donc ozo comprendre? Donc otie bongo, artiste asali nini? Akotisa quelque chose. Bazotinda bato baki osomba bapolo Adidas na zandu, oyo aki osomba polo ya mbata, oyo ya nini. Mais Adidas akoki kosala quelque polo, ata 9000 ou 10 000 polo oyo Ferre Gola abike non, bopesi ngai yango ezotekama, moi je dois gagner même un 20% ou bien un 30%, parce que mbongo ya terrain, cachet ya terrain nakokotisa, parce que billet ezotekama déjà. Ozomona? Mais est ce que soki toleki na TV, tolobi bongo, eza tolobi mabe? Mais omona déjà nde bato baosomba ba Adidas, bazokende osomba mosusu, azosomba na zando mosusu, aoseka oyo basimbaka boye tatatatata, ok, orepasse na ndako, bazosomba yango. Ozo comprendre? Parce que balingi artiste. Mais il y a manque de professionnalisme tout autour de l'artiste. Si on dit cela, omoni Fally alekaka Ferre na nini? Na biloko moko boye oyo Ferre ye moko amimonaka ne te oyo musicien ata moko ta kosala. Ota omona Fally asali yango, bato ne bambwana ye baleki na TV, babandi kofinga. Merci d'abord. Analyse no eza makasi mingi et toyoki yango, eza mpe vraiment pertinent. Mais ngai nangi naloba eloko moko. Na trois concerts ya Arena oyo Fally Ipupa abeti, déjà question ya liboso volet nango, c'était qui le sponsor? Et deuxièmement, ba analyse oyo nyonso tozosala mpona kosunga artiste musicien Ferre Gola, pourquoi pas bopesaki yango na Fally Ipupa na baprestation na ye ya Adidas, ya 3 Arena abetaki récemment? Mais il y avait des sponsors, non? Moto nyonso azalaki affiché te. Sponsor nyonso, nakotanga bakombo ya babiloko wana te. Omoni, moto nyonso azalaki affiché na concert ya Fally, même bilamba. Omoni, même bilamba Fally alataki ezalaki sponsorisé, sans te mentir, mon frère. Ozo comprendre en fait? Kosaleka ngai bangaka bawarrior, bawarrior kosaleka eza. Parce que bino bozoloba ke na baconcert ya Fally, bamasanga oyo esoutenaka Fally, eh, mon cher, est-ce que mwana stade, eh, toloba Arena. Libanda, tala concert ya Fally, banani? Est-ce que omonaki mutu mwindo azo réaliser concert wana? Eza bamindele bango, eza produit ya salle. Kasi yango wana. Mindele asala. Mais siko mpo na nini Martyr ya Fally mpe ezali mindele moto bafilmaka yango? Martyr ya Fally, bamindele. Martyr ya Ferre, bato mwindu. Mais Ferre asali, Ferre abeti Stade de Martyr na ye, tomonaki elandami en ligne, plus de 125 000 personnes oyo balandi en direct et puis bafuti mbongo na bango mpona kolanda concert wana en direct. Eza quand même prouesse, c'est du jamais vu, concert live etalema de cette manière. Bon, je vais t'expliquer. Live ya Fally, n'est-ce pas du professionnalisme? Bon, eloko natali caméra lisusu, eloko moko il faut bato baretenir, eza question na ye eza bien makasi oyo tuninga par rapport à balive ya Fally, ndenge ezalaki en ligne te, ndenge etalamaka te. En fait, la différence entre Fally pour Ferre, Ferre Gola fait pour faire plaisir aux gens, mais Fally, c'est du business en fait. Et puis Fally, bamindele oyo bayaki bazofilme wana, bazwaki mbongo, motu nyonso abénéficiaki, motu nyonso azalaki na concert wana azalaki payé. Ferre nano atiaki na concert na ye ke na kotinda mbongo na Est, atinda te. Bamama Est bazala na kanda na ye ti lelo. Ocomprendre? Na Est bato bazala na kanda Ferre ti lelo, parce que mbongo wana alobaki 10 ya recette, parce que recette ye moko Ferre Gola akotisa mbongo te. Je vais te dire, mpona baconcert ya Ferre, ya Fally, pourquoi ezalaka nini te? Fally Ipupa, c'est un professionnel d'abord. Fally Ipupa, c'est un professionnel. Ntango abeti concert, eyebi Michael aza kosala baconcert na ye avant kobimisa yango après combien de temps, parce que eza baconcert na eza business. Ayebi un jour nakobimisa concert na ngai Stade de Martyr. Mponi baprivaki concert, baprivé bato concert, bato baza sur place na Martyr batala, mais monde entier bayebi ke Fally abetaki na Martyr. Jour ekozala en ligne, jour akotia yango en vente, ekosoutire, ekobendela artiste disque d'or, ekobendele marché moko boye. En fait, ya sali ya yango eza eloko ne mpo ateka. Fally ne manque pas l'argent. Yo mona disque d'or ya 24 heures te. Yoka, eza programme moto asali, aboyi kotika aza na baproduit na ye ebele, eza na marché formé, c'est eza na terrain. À chacun sa stratégie. À chacun, c'est oui, merci. Voilà. Zwa mbote, zwa mbote. C'est ça le mot ke oyo ngai nazalaki koluka par rapport ya eloko wana. Ozo comprendre, ndeko na ngai? Parce que omoni, tokosamaka ndenge moko te. Nabeti concert, esili, eleki na perci, personne n'en parle, mais ti lelo bato batunaka concert wana. Ndenge Arena ya mino eleka inaperçu. Inaperçu, mais eleki inaperçu te, parce que ekobima. Fally mpo baosamaka. Bino ezalaka ekobima, ekobima, ekobima. Baconcert na bino totala yango te, on n'en parle pas. Lelo tomona bazénith ya JB. S'il plaît, naotika ocontinue. Naotika te, eloko eleka te. Omoni concert ya Whitney Houston, tomona concert ya Whitney abeta yango kala. Ntango aye kokufa, baye kobimisa concert na ye moko. Tomona Jennifer Lopez abeti Marry Me, concert na ye wana abeta nzembo ya Marry Me, nzembo eye kobima, concert wana eye kobima quand Fally mpo bazosala makambo na ye selon vision ya libanda et non selon savoir ya bacongolais. Kasi faut accepter mpe ke tant que bozozela ebima, ekobima, et puis bokotala yango cher, vous allez payer pour regarder ça, vous allez acheter les CD. Eloko yango mpe tokoreproche na bino yango wana. Vous vous criez de ya manque ya professionnalisme na chef ya Ferre Gola. Je t'ai dit tout à l'heure, o approuvé eloko nalobi ke chacun a sa stratégie. Stratégie ya Fally eza ya Ferre te, mpo yo moko olobi oyo ya bino ebima ti na temps soki na 2080. Ferre asalaki yango gratuité, mama Denis, tolia te. Gratuité. Alingi biloko ofele fort. Concert eleka en ligne, concert eleka en ligne en direct, bato basomba yango mpona kosabone. Azosala musique mpo aliesa bana, aza na famille, okomprendre? Akoza net na 20 mai wana babenga bamission, bakenda, ye akenda. Mama Denise Nyakero, mama, malgré tozolia te, elakisi ke na babeta biloko ofele, même na francophonie awelisa bongo. Wana ya matolo. Te, kasi yango abeta biloko. Fally asengaka te. Te, Fally kosenga ya bongo te. Na niveau na bango bakosenga na bongo te ndenge Ferre aosenga. Oh. L'artiste ezolakisa faiblesse ya artiste. Mais nani ayaka na epakola mipakolanga eloko? C'est pas Fally. Mais fa na ndenge ya bien, oyoka teke epakolanga eloko, bapesi yo 100 000, mo obenga yango eloko. Ah! Ozomona. Warrior nakosa leka ba warrior. Ah, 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 ndenge azoyebisa kaka makambo oyo eza vrai, mon frère. Omoni ke ozomona ndenge oza na ozopesanga part ya raison. Ozo comprendre? Ferre asala concert ya Fally. Bato baolanda biso nde bapesa raison. Na concert ya Fally, bato batya molongo baokota, mais oyo déjà toyoka fongola porte, bato bakota. Combien de na concert ya Fally, il y avait combien de sponsors? Na concert ya Ferre, il y avait combien de sponsors, mon frère? Mais il faut kotala quand même. Epesi solo. Bayinaki ye. Epesi solo, mesdames, messieurs, comprenez, c'est l'ambiance qui règne dans ces plateaux, voilà. Donc epesi solo ya yaka ntango elumbi, ntango epesi solo nde ya ye. Donc désormais bolandaka ye mingimingi na Trace RDC News, voilà. Abanda kointervenir lorsque ebanda kopesaka solo, voilà. Et moi, question moko nangi natuna yo, nabakisela yo toujours par rapport à mambo outi koloba e likambo ya professionnalisme. Tomonaki na arena oyo euti koleka, na trois différentes arena oyo Fally Ipupa aprestaki oyo euti koleka, amemi un bon nombre de gens oyo bato ebele baoqualifie bango ba antivaleur. Professionnel ke Fally azali professionnel oyo azali, et par rapport à son rang et sa grandeur, Fally Ipupa, apport ya baantivaleur wana nyonso to toyebi oyo basalaka na bainternet, kofinga entre autres, mambo ebele ebele, apport ya bato wana et puis komema bango na poto mpona badifférents concerts na bango ezalaki nini? Et puis deuxième chose, les départs oyo ezosalema na F Victime concernant makambo tu oyo tozoyoka, est c'est toujours du professionnalisme ou pas? Au moins ntango moto azomata, au moins ndenge toza na yo boye, soki obengi nga aire nyonso na ye na émission na yo, eza mpona nabongi te na baprogramme ebele te. Mais eza na bajour mosusu omona bobengi nga, nayebisi neti René Abiri, René Abiri, aire oyo naoya te, nakoya aire moko boye. So nasala yango trois fois, okomi omona yango orgueil, mais ekomi emploi du temps na ngai ekomi moke mpo na bapauvre. Omoni, emploi du temps na ngai ekomi moke mpo na bato oyo nao babongi te, oyo baa na même vision na ngai te. Ozo comprendre? Neti yo ndenge oza boye, bamasano mosusu bokola na bango oyo baza ndenge yo oza te, bozala na bango lisusu trop te. Ebele nayebi ke na avenir bakoma obenga orgueil, vu ke nayebi na ndenge namoneli yo boye, nakomi na place yo ovandaka, babengako boss, mais yo moko miyebi ke nano obongi te. En fait, je vais dire quoi par là? Eza bato mosusu baoréclame affection, bamona oyo bango basala mpo na Fally Ipupa wana. Naza na ba départ, après nakoya koloba mpo na ba antivaleur, parce que eza raison, eza eloko moko bato bazolinga bayeba place wana. En fait, bato baolanda biso, faut bacomprendre eloko moko: Fally, niveau akomi nango, aza na temps te mpo na likambo nyonso. Bomona, même makambo mosusu ezalaka, babengi conseil moko ayene pe te, babengi orgueil. Même na mboka ozomona, même kutu Fally falaki apreste na Côte d'Ivoire, aprestaki te, parce que jour azalaki na bazozele déjà na nini. Côte d'Ivoire na Na CAN. Ouverture ya CAN. Azalaki na ouverture na fermeture, efalaki abeta lobi, falaki abeta. Kosaleka. Mais eye okutele wapi na motu kutu azali na Côte d'Ivoire, baivoirien bayebi te kaza kuna, oyebi te. Nzoka Fally azalaki na programme mosusu na nini. Mutu nini? Oyebi musicien oyo abeti kuna, oyo ayokisi bato soni, alati bilamba bana 2 ans, ozo comprendre? Donc Fally etombe ke akei na manager na ye wana, parce que manager aza très exigeant. En fait, nati azo réclamer affection, affection azo réclamer. Fally aza mwasi na ye to mobali na ye, toyebi te, parce que omoni niveau Fally akomi nango, aza na bamanager neti bamanu Lubaki, bato type wana, manager wana, ozo comprendre? Parce qu'on a travaillé tout autour na ye na bato oyo bazoya na plus stratégie. Mais Nati Lokolo, ce qu'il a emporté chez Fally, eza songi songi, a emporté ba séparation, songi songi. Lelo kokabwana ya Kofi na Fally, c'est Nati Lokole. Mais lelo, ne pas reconnaître les efforts de Nati pembeni. Qu'est-ce qu'il a foutu? N'est-ce pas de l'ingratitude? Yebisanga émission nini Nati Lokole a créé, Nati Lokole a créé ya ye moko. Parce que lelo mutu nyonso na concept na ye, Willy Kaimba na concept na ye moko a créé vrai vrai, afulaka bato nyonso balekaka kuna, ozo comprendre? PM a créé émission na ye, alongwa na HD, akenda a créé émission na ye na. Na B1 wana, ozo comprendre? Mais nati lokolo emporta nini sikoyo? Epa Fally emporte nini? Talaka, moto aza kokumisa Barça, mais likolo ya Fally mpo akumisa Real. Ye mpe akoma kolata vareuse ya Real, ye mpe akoma ke nalingaka Cristiano, nakokufa mpo na Cristiano. Mais raison pour laquelle on crie il y a manque ya professionnalisme pe dans les chefs ya Fally Ipupa, parce que c'est faire entourer des personnes oyo bakoki kolobela non te na place il faut baloba non, d'être entouré na bato bakoki kolobela oui te place. Nazotanga na Manulu Baki, n'est-ce pas? Manager ya Ivoirienne wana, attaché, assistante na ye aza Ivoirienne solo. Manager wa sika wana, ye wana wasekaka te wana. Bato wana, tala bato edi badiata, bafandi tout autour ya table, bamindele bazolia badocument. Et puis artiste, le seul artiste congolais ozala so bosigné bacontrat, bofandi wana na bapapier, eza kaka Fally. Alakisi bino eloko wana, bino bolobaeza kosaleka. En fait, nati lokole omoni bilo place baza wana, nati lokole akofanda na kiti nini? Ou s'il s'agit batelemisa moto, batelemisa nani? C'est Nati Lokole lui-même que bako Nati Lokole aka na songi. Ah, il faut fina jo wana, il faut fina jo wana. Ye comment déranger, parce que Fally akoma considérer Pati Ambras, parce que Pati Ambras aza petit ya Kofi Olomide. Mais bango to bauta Quartier Latin. Fally, Kofi bauta Quartier Latin. Nati Lokole aza, Fally aza kozwa ye neti ndeko, ami, parce que Nati Lokole na 56 ans, Fally na 46 ans, aza leki ne mosika. Mais ami komisa ami na ye, parce que so bisi Nati Lokole yake noluka camarade ya 50 ans, akoluki te, akoyebisa te aza mwana moke epa na ngai. Mais aza amikomisa camarade ya mwana ya 46 ans, ozo comprendre? Eza mpe problème te, mwana mpe teke mokala kasi ye aza plus dans le kimukala que dans le business. En fait, il n'est plus attaché de presse, parce que abundana na Boduka oyo aza mwasi ya Edi Badiata. Nana Boduka kanga ye kati, abete de moro te. Nati lokola abete moko mpo Nana Boduka azalaka kidiba, abete ekonyi na mokongo, mwasi ya bato aza na zemi. Nati Lokolo, il est faible. En fait, il ne sait pas comment gérer. Mpo na nini bengi banti valeur wana? Bavoice na bango ebimaka te, ka bavoice ya Nati Lokole. Mpo ebimi lelo. Ozomba te, abimisa voice moko azofinga Kofi rédiffusiliste, soki réciviliste na comportement nani. Mutu nyonso asepela nango te, même Fally asepela nango te. Yoka tike, yebisaka lelo na Fally na Kofi bawela nini? Mais Fally aime ça. Mais Fally aime ça, c'est l'impression que Fally nous donne. Bato bayaka kofinga, bato bayaka kocritiquer, yo récompense bango na omema bango na poto. Moi, si je disais ça à ta place, naza koloba Fally c'est un orgueil boye na boye. Mais jour napusana pembeni na ye boye, na senta que non, mutu wana à part alingi nde bato oyo baotravailler. Soki oye na baidée, akoyoka yo, ocomprendre? Oloba lingala, oloba français, oloba anglais, akoloba na yo. Omonaki ndenge aoswana des vidéos ezalaki na anglais. Il faut koyekola mpe ntango omibenga professionnel, il faut koyekola. Tokeno epai, tozonga epai. Quand Fally reconnaît les efforts ya bato oyo bayaka kofingela ye, et reconnaissance wana eketi na niveau ya kopesa bango bavisa bakende poto. Je vais te dire une chose. Lelo oyo, c'est toujours du professionnalisme, n'est-ce pas que Fally aime ça, bato bafinga bato mpona gloire na ye? Exemple moko très typique, oyebi moto ayemba, toyeba Yohji awa mpo na nani? Yohji, so toyembaka Yohji, Yohji, papa Yohji ezalaka nani? JB Mpiana. Sulutani yeyo yeyo Yohji ya izoloyoka ere bato na bandako batemi na obeta bombe. Yohji yango yo asauve ya Sulutani wo atekisa Yohji awa, mais Yohji ayebi ye te. Siko lelo Yohji, yoka, Yohji asali soirée na ye, oyebi babengi nani? Babengi Zidane. Nga nabengi motu mwana ndabe, atuni ye JB, batuni nga c'est qui? Mais celui qui porte les Yohji ici, balobi envoie-nous une photo. Nalakisi bango photo ya Yohji oyo JB alataki, lobe bete wana eza ya série ya eleka 20 ans passé. Ozokoma bien? So nabi yoka, nabi catalogue wana siko na maison. Yoka, siko bayebi ye te. En fait, je vais te dire que ntango ozosa, il faut être professionnel, mon frère. Soki nalobi boye, bokolobaki na critiquer JB. Bamarque nyonso Fally alataka, bayebi ye. Nabi Louis Vuitton ayebi ye, parce que moto bamarque nyonso. Bayebi ye. Mpo na nini? Na basoirée na bango azalaka invité spécial. So JB, talaka, ba invité moto neti Zidane, alingaka nde makambo olata. Moto adiembelaka. Te, siko Zidane mpe adiembelaka, parce que Zidane bainvité na Yohji. Mais JB oyo toyebi ke atekisa Yohji awa. Siko napesi yo mpo exemple wana mpo ya nini? Bolingaka vérité te na musique ya Congo, en fait. Vérité eza mpe kodiembelaka na basoirée. Mais problème te, kasi kodiembela wana nde esali mindele même bayebaki ya Fally Ipupa qui existe. C'est ce que Ferre pouvait faire. Ah, Fally Fally reconnaître quand même qu'adiembelaka. Papa, exemple ngai, po ntango nayaka YouTube sika, naza kokanga bafoto na motu Wera, JB, bato nyonso nakanga na bafoto wani. Ntango yo omonanga na émission na JB, so nga na invité na émission, oboya na émission na nga, obi te ye moto ayambaki JB, ayambaki Wera. Yango nde. Force ya mutu yango wana. Kosaleka. Kasi yango wana force ya mutu. Ntango moto ayebi ke na ocréer visibilité na nga na esika oyo. Eh, ndeko na ngai, na créé yango na sens wana. Omoni, mpo napesa exemple ya JB, eza mpona kodénigrer papa chéri te. En fait, bosala bapublicité ya ofele, ozomona. Mais Fally aza plus na business, na professionnalisme mpe na mosala na savoir ebalani. Soki toye kokumisa ye, exemple, soki nakumisi bongo, okobenganga mpe anti valeur parce que nafingi motu te, ozokomana, obenganga anti valeur. Parce que Fally, so moto azo reconnaître bongo Fally abi te, le seule façon ya koremercier ye, namema ye poto. Ah, bato bafinga bamama bato. Bato mpe bafinga mama Fally, babaka mama Fally, alia mama na ye. Neti nga, soki ofingi, exemple, Fally awa na émission, nga mpe na oleka na émission, nafingi yo, ocomprendre. Soki ofingi no Fally te, na ofingi te. Est ce que depuis na bandi émission nafingi motu? Te. Soki kasi koyo nayokai motu, otuni nga kaka question, motu afinga ye, motu ata afingaki bêtise, nafinga mpe bêtise. Ah bon? Eh. Donc yo so bayibi yo, ye seke yo mpe fo yiba. Ngai, on ne corrige pas une erreur par une erreur. Alors? Ozo comprendre? Tu te contredis. Te, yoka nanu, on corrige pas une erreur. Nakobeta bordure ya propre. Yo fingi mama mutu, mais nakobeta là où ezosala pasi, nakolakisa badéfaut. Nakokende luke mpe oncle na bino moko ya liboma na bitraite ye nanu, parce que ozombenga moto ya mbongo. Nakoloba mpe komelaka diamba, mokosaka bato mpo ani. Nakobimisa mpe bafoto, omoni teke bafoto moko Ferre abeti, alati jean akata fumbwa ya bana 2 ans. Ah, epesi solo, epesi solo. Voilà, nous tendons lentement, sûrement vers la fin de cette émission, voilà. Et tokomokende biso vraiment vers la fin. Et moi, question mokie tolingai totuna po toclôturer na biso. Et Fally Ipupa lelo, hein, Fally Ipupa lelo, et au regard ya ba prouesse oyo azosala, tu te dis que Fally Ipupa, place nini azo occuper na musique na biso ya Congo? Actuellement. Mais tia la réponse entre eza na miso na, parce que réponse yo moko oza nango. Motuni nga, comme otuni nga, eza émission na yo. Fally est le numéro 1 de la musique congolaise, le numéro 1, parce que a annoncé double Stade de Martyr. Roga Roga alobi que Fally, po soki abeti double Stade de Martyr wana, il reste akotikala musicien moko tous les deux Congo na bazwa te. Donc elakisi ke na Congo na biso non, tozwa musicien net Fally te, ozo comprendre, parce que na papa na ye moko ayebi yango, parce que c'était le Koffi Olomide était le numéro 1 en matière de chef d'œuvre ya banzembo, ya ba chef d'œuvre. Koffi aleki Fally, ozo comprendre. Mais ce oyo Fally azosala lelo, même Koffi azo comprendre tabi ezalaki nazalaki na moto ya boye nde pembeni na ngai, ozo comprendre. Mais ce que Fally reste un musicien que le Congo, la République démocratique du Congo n'a jamais eu. Parce que Roga Roga alobi. En termes de quoi? Yo lobi ya Koffi? En termes de réalisation. Mais Fally a ses œuvres aussi. Nalobi, nazoloba par rapport au nombre de chansons. Fally, Koffi ana banzembo ebele koleka Fally quand même. Toboya yango te. Ba chef d'œuvre so so ba Sylvie, ba Doles. Banzembo bongo, peut-être Fally asali yango, mais eza ba 30 te, mais Koffi akozala asali yango ba 50. Ozo comprendre? Nazoloba en terme ya banzembo ya bongo. Mais soki lelo tokomi kotya na matière ya numéro 1, le numéro 1 c'est Fally, mais dixième bakende koluka yango, parce que mpo ozala deuxième ya Fally, il faut osala même makambo ya asali. Beta nano ata d arena ya niveau oyo afali, 40 000 places, 60 000 places. Koyela biso basala 8 000 places te, terrain basket, bato bayaka mpona kogrignoter batige. Merci beaucoup, epesi solo. Voilà, et tokomi na biso vraiment vraiment na suka. Un mot de la fin par rapport ya bandeko tu bayambi yo, et puis moi, actualité par rapport ya Fally Ipupa, po bino boloba bino bawa kolo date. Moi, actualité et puis un mot de annonce. Tozo Fally Ipupa, je crois qu'azoya déjà kin. Moi ya suka eza, tozo objectif eza Stade de France, double Stade de Martyr. Napesi mbote na vie na ngai, le véritable code mondial, Nzeta Pakebo ya Willi Musheni, oyo azalaka so bakangi nga na 12 heures, 12 heures 22, abimisi ngai. Nde wana monaka nazalaka mbanga sans cesse. Ya Willy qu'on salue, hein. Merci beaucoup na le maître Cédric Mumba, l'avocat de la nation, sauf de servir les autres, maboko pete lokola safu. Napesi mbote, napesi mbote na ya Momo Mongane, libandi ya propre quoi, moto akabelanga ba 100 $. J'ai dit et j'ai parlé et j'ai fini. Je crois que merci beaucoup ndenge ya mbinga. En tout cas, ba question na sepela soko bengi nga prochainement na 10 heures. On a 10 heures 1 minute. Merci Epesi Solo, voilà le warrior qui s'assume, hein, Epesi Solo. Bon, mais ça na sur Trace RDC News, Orbando Zala, Turbando Solo la Solo la. Marambo etali, Fally Ipupa Dicap la merveille. Aigle. Voilà, et nous sommes arrivés à la fin de cette belle émission. Voilà, si seulement ça vous a plu, dites un grand merci. Et je pense comme ça au maire Biter, hein, il y a prolongation. David Itonginda, toujours, Motema Mama Davros, voilà. Et je pense aussi à Maman Paula Schengen, pourquoi pas penser à Cindy Julie Diaz, Nene Matondo, la reine, et puis pourquoi pas penser à Maman Mireille, hein, Wanzola. Et je pense aussi na bandeko balandi biso du côté à Australie, Maman Jenny, que je salue, voilà. Je pense aussi na bandeko na biso ya États-Unis d'Amérique, hein, Gwani Matota, Motema ya Papa de la Inzeza, le padre, hein, tous ensemble, voilà, bandeko tout bolandi biso, Antometa Mbouyi, voilà, je te salue et je salue tous ceux-là, hein, qui ont pris le temps de nous suivre en ce net moment. Je vous demande de vous abonner massivement, massivement sur Trace RDC News, hein, pour ne rien rater surtout et rien rater. Et quant à moi, je vous dis un grand merci. Je suis Coco Junior Rico Masquin. Au revoir.